Nyambe nkami Yesu Kristo oya lokisi ngai nalogi etumba e tikana yembela masia e mobali le tumba e mwana na patelo sako e nalogi etumba e tikana yembela masia. Maman. Ngai tata na bino ndenge bomona kangawa lelo bato na quartier balobaka papa bana za lulendo te na bakukuli bino dédication ya bien isika oyo nde toyi kuvanda ezomema biso mabe apocalypse yo ozalaka boye te yo ozomona kaka yo telemi bo yo oza moto obela koshokolo mama na bino asala boye nazoluka na yo kanga monoko na yo na batraitement ya bukoko ndenge se rétabli okomi lelo moto On nous a koshoko ti like ça même kanga monoko nyonso nazoluka kanga monoko na yo kanga monoko na yo ale muloto akufa likolo confiance asu kanga monoko nazoluka na yo confiance asu kibuma ale muloto tala baninga kokende kufanda na bango tela environnement na yo ozovivre ndenge nini papa tala nazoyebisa bino lelo omoni sake ya soki ozwi otelemisi yango soki eza na eloko te kotelema te sake etelemaka kaka soki batie biloko na kati moninga na yo fiza yawa lokola asasi alingi asasa nyama likolo na yo okoki kozwa soki mwasi na ye soki nayebi te soki mwasi yango okulia ese nini yo moko oza awa ata 2000 fois pamba opesaka soki opesi ye dernièrement lobaki kaka 2000 fois pamba nakupesa mwasi zozaye na papa mtangai mamnanga na zancha na loba koloba yo nazoyi biso bandaka so nazoluba kanga monoko na yo papa fiza ye awa fiza yawa fiza kelikola uyibi biloko fiza lubi fiza zotyanga misapite ekotanga na lisu fiza lubi naye kutiki naye kuyebisa apocalypse maluba ndenga azali wana atika mwasi nanga lukula nakuti ye te na misu ya fa yeyo alubi na mukuse papa nazotika maluba nalubi na yo oza na yoka kusala nga te pekisa mwana na yo atika mwasi na nga omoni fize abikaka mpona Cédric Musenga soto emela bete kala nalubi akanga monoko na yo eza likambo yo likobeta motu te eza likambo nde yo tika mwasi ya moninga na yo boxe petit na obeta ye naoluba na so naluba na yo pandaka nye so naluba na yo pandaka nye ozoza kolikola obetinga mpona kanga monoko na yo ngana boma fise bozo problème na ndako ngana obeta fi yo apoka nga zuluba na yo tokende yo apocalypse ya bijuba junga abona sala mabe yo Moko monaka, yo moko wani ba jeune bana kamana, kana kamana telema ka gangela ki. Yango ya apocalypse za suyete. Mwana koma komela bangi. Nzambe mama na ngai. Apocalypse na miso na ngai penda ba telema pasi manjela kende. Apa yo. Nyambe nkami Yesu Kristo oya lokisi ngai nalogi etumba e tikana yembela masia e mobali le tumba e mwana na patelo sako e nalogi etumba e tikana yembela masia e Marcelo, et ce yo trouvant normal n'est pas normal.
Oui, c'est bien, Aigle Aza leader. Mais ce n'est pas dire que tout comme on va Baoumounaï et pendant qu'on est côté. On a un yoka été. Moda. J'espère que on a d'assommer le mois. Na banga est soumis. Et décision anglaise qui a quitté non le mois. Donc comment le quoi ba miketa? Attends que ton moyen est là biso ba marché. Et tant quoi jour on a to fukami. Et yeko le kamiko. Sopa mai. Na moi mikete. Ngai fona no. C'est obligatoire. Ngara ko kozala. Mulungu ya kutumote. Maximo. La moi je suis au lobby hein. Ouais au lobby. N'habitez sur c'est la Aigle Yaza. Et Aigle ndakufa. Maximo yokanga. Maximo. Ni ni zoyo. Maximo lebi très bien. Ki ngana yo to dépend de kanayi. On yo conseil ngani. Non Maximo. Non conseil yote. Mais non yebiso kake. So linga vie na yo. Raisonnez bien. Raisonnez bien. Pour ça l'erreur était. Et Moda. Na yebi déjà par toi kotaka. Ozaki poso la ngeza ki na banjela. Comme si na découvrir ko kota njela pe ko bima. Et ce que l'andanga yo, ce qui pour l'andanga te et Zakani. Marcelo, raisonnez. Sadaf. Ça va, hein? Nous, Bouma, on va tout bien la tête. Position. Moni Sadaf. Ok, ça ne dérange pas. Zela non, si tu ne m'as pas dérangé dans le téléphone, d'appel, non, quand ça coûte, non, il y a un bon, on a cassé aux infisés. Nous avons quoi, Yomuko. Et l'on y a bien. Non, c'est ça. Ils sont siliki au Baxali Souboti. Et ils l'ont tout blanc. Yambuyanga Sadaf quoi ngaire moso na vandi na regrettata na mono na fisi tes calme et ça le joati na regrettant pas na tala ba niveau fisi na tali yo moi c'est kitoko na mitali ngamo mobali kitoko na mono sali ba shaba fisi boma ibiki apoka ibiki liboma vraiment liboma tindozana fisi yo bana mninga na yo tina tuni oyebanga na grâce à fizé wana oyo zo na ba na grâce na nga biboye ta mo ngisonga bengi yo Sadaf ya pona biso ke nga makufayo fo mashilinga tama mambo fiza na balate tala obala mukusa talo lo wa nga penza buso na telemi na yo pina file en tout petit hôtel momi mona bien apoka moni ngande na zabu ate ba jina ko lingote tala moni ngande na zabu na koza famille na yo mobimba kubanda na mama papa na bino na ndeko na mwasi wana soi disant na koza bino charge ngana ko lingote omoni fizo no mona a mobali na moni wanzele do soto lingani ona capacité à charge ya papa biso ya leki na ngana yanga ya na un problème te yo ndimara aussi banga no te irresponsable oyo zali apoka mbala liboso pe ya suka obenga ngana téléphone ngana nzela pour balanga ba bêtise dala na sepela ngande mutu na oloba omoni ko telemisa ngesu na nzela pour loba nga ba bêtise mon frère on la kiso na zali tala ya foot na ya yote ya foot na nga pour na ndime ko sa ba relation na bata buzo boyo zali mba suka
Je suis atteint calculer penza calcul mental bien. Ça veut dire que réponse n'a mot et ça ça. Donc na eba nini sage na lingo makaso kotanga mba mo. Mais réponse na ngeza que oza mwasi oyo mama ya bana na ngai ya lobi. Santo à l'aise yeba que nga mobali na yo na tsaka yo bisika oyo eza réservé uniquement pour na yo. Non c'est pela mbasi mana que faut me faire. C'est relax. Ukati kwani? Ukati kwani? Sadafu. Na bien. Donc magambo ngana oloba na yo du jour au jour. Et pas non ici la carte. Appelle écoute na moni za important. Appelle écoute na bengi. Apoka non. Il avait insisté na téléphone là. Hein? Parce que yambi atana yambi non so la nini. Non so la nini. Hein? Donc tant ngana pesa téléphone. Tant ngana nana tant concentré yo. Mais tant bato musupe bazo ata concentré yo. C'est ça bon tenez bien raison moto yo bengi la mal. Pour rappeler le moto au banangai. Sadafo. En tout cas, calculer le temps où on a vendu, le temps où on a sali. J'espère que le Londé a fait une histoire. Na minute où tu vas regretter pour aller bakati film mon ami. Mais physique m'a réalisé ma on est kako. Donc on même besoin. Ambaleka biloko na yo. Nyonso yo côté na wa. Kinde chez lui. Mais physique plus non pour rappeler même solo naïf. Sadafo pour te dire que nous bima awa na téléphone o mukolonga na benga onde mukoloye pananga tant que on décroche appel na oyamba appel na ngate ça veut dire que oyate si ça m'a ramené na apoka so si m'a ramené na apoka mais pourquoi le bateau musiko mais téléphone na ngolo ko de téléphone yo mo solo na été mana to ça va vendre c'est là ça doit faire na bongo mais encore rappeler mais awa osé pananga so mati mo non tabu sama boko na ngana njoto mais physique na yé ko lo na ngani omande mozana na envie elo monter chez lui tala sadafo nzoko ata mene ndeni jamais ko tout faisant mais physique ko comment côté na yé tata bilote ngala ndako pona bolingo na moni stoke bolingo na ngana ko mo kabola ngwa deux parties et ali pate mais physique en deux parties on a mutu musuti na boka bima. Mais fils de maman, est-ce que tu es d'accord? Mais fils de maman, ça est normal, fils de maman, Lima. Mais fils de maman, c'est la pourquoi ça la monnaie? Mais pourquoi ça comme mais fils de plus jamais comme ça ma colonne pas na ngai. Mais fils de ça ouais quoi ni comme naïf. Yo on ça va na ngai. Mais fils de naïf il nous montre comment on se tenga toi rappeler même sur la naïf. Pardon, na ma. Fils de ngani to benganinga. So ezayote na limite ke botama jime tele mabima kingo. Mais fizé. Mukona benga oye, so na bengi yote koya kate pit. Na yebi te so poko lukelanga nini. Nini sous. Est-ce que tu peux imaginer que les gens n'ont pas physique, n'a pas physique. Fisa bengani nga pour la peine à pour que côté na téléphone. Maman, faut bien expliquer Fisa lingi même pas koyo kanga Fisa bengani nga no kina soni. Taka na parcelle na bango ndi bato bazaka. Ako fenya ndeza bato bele na bi. Likambo poka oyo. Kaka poka ba message yetangu ya zotinde yako ba message avant si Fisa ye bango. Yo ba message apa no yebisa camarade na net. On dit mais on va dire mba combien yebisa ngama ba message yo. Mala combien ta 4 fois te. On a yebi ba message apa. Fisa pa yebi ke poka tinde langa ba message donc na bo ele kilanga moko na yebi te so na mona
bapuka ko lukela ngai tala moni apoka amutu moto kiendeli to lobele pe to fingi ye na ba niveau na ba faso azali après si ma aime so là papa na kimia bo to mo te o mo e ko me apoka na ndenge nyonso moni apoka na ana catégorie na ote pe en plus kamana na comprendre te na mo akoko za na ba choix te est-ce que muto ko afize wana na ba faso bino boza ba vie na bino amuto linga fize te wana ba choix te poani confondre so moni ko sepe na visite na atene na ye a lo bana ngati mama fize za mobali na nga je l'aime fize te tika no tango kulubela makamuté otondeni wana choix na nga etali yote yoni alikamba fize olinga to kota te na yoki apoke mambolu ke no muno loko film no ndi matape de continuer rejeter ku ta pela abi kezo continuer ko benga no rejeter ba pelle ni ma continuer apoka tala to mutu bengi bongo mama la kisi fize tala fize ya téléphone na table bona ju téléphone fize même yemo ko tenga ka yamba talika ba moni apoka zo nti téléphone fona moto mani c'est que ce que ça qui connaît nda oui alors parce que les choses qui nda ku na osolana ina expliquer mais que chérie na solana était ni ayoki ngati mais chérie sur la côté la liste noire na bloqué na WhatsApp nyos tout on changer numéro on continue ka ko benga sur la bouki simo et le qui na problème na papa na fils également parce que non y ba té sur dans ça moi mbala na ni je sais pas yaka lika mon fils il faut comprendre akenda yemoko akebunda na camarade na po to moni mo ezate ou bien biso to ki to sasa eka comme to ko ngaso na telemi na poka na kana bloquer ye anja na ebité azani loko lo banga te pour finge propre lokota so bangana soki ta mosusu ozwanga maboka musa kumakambo ebandikala makambo ebandikala indrini na yebisa yo masala ngai na okena ngona ndenge mwa malembe bino boni na bozwanga loka mwa bolole mo apwetu viser te ziranga na oloba no na silicité omoni ngai so na ibana na apoka wana soki apoka wana c'est grâce à yo mais na ibana na yiti ko anodiembela momi na ngana sima kwa desa ngai iber ngana ndelo apoka na boyi na ngate oyebi apoka epananga parce que apoka nga akutaki na staff I love you nazwa masa tokomokanga mana nde pe tozanga nayo nde tokotsa poka mais oyebike kozana nga na poka tose mambo ebele fizi apoka nolanda mwasi na nga yo ebisanga ya mambo ebele indi nga na vandi boye vena nga fonde kotiko na livulu abengi nga isinga abi fizi le number 1 na mona mwasi na yo na amina omo quelque part boso na bege za poka na tika ki omoni ke ndenge ko matro bongo e omo ke na sansa mabe ngala ko sa disque banana première chanson tina dernière chanson na générique na finga apoka na finga ka bakino ba pe ba ko eme monde entier moni na ko sa ngoti ko na pese gaz lo ke pesa kandeni yo andule man ngandule man ngaso na susu za activité lokola yo na ko sa jamais des heures soigner la mwasi nanzi ngaswane li mwasi papa ngako soigner la mwasi ça songe bomba mati yibiki mambo ya mamba soni bosa yo na apoka si ale mudibani ayoki amu te ba mama salite kokota ete po sozo kota le mudibani ozo bebisa je mon frère nga obetinga des mais ono ebiso il lui si la te ba wele la te vous comprendre likambo si la no kimate wele kitika ezati indi olobi na yo to telemia te po to bando répéter nze moment to yemba tite na apocalypse mon frère wana makamna nga na osala na indo okuta no na sola na yo yokati yoko mobeta masopo loko ko moyebisanga bwina moni to tika nga adie si c'est comme ça to bengani soit na okomela parce que yo benga autikisanga mala ko tiki so yo ko mokina banzela Muhammad na kyo nza beti ngai na biso boya to tika na lisolo wana mais to tika ngoko mota neske bi mama na nga to yokana te on comprendre mari lo boti autorité to kuna banani et concerné ngai et concerné yo oye nanga oye to kuteno poto ko mona ba niveau c'est bon pour na chiter na lisolo nanga nayo je te kutani prochainement betanga ta lisolo ale modiba ndega réalisateur nzambe na lelango fort betanga ta lisolo ya famille Lubu et ça nga plaisir ko betanga lisolo mwana na lipukuta vrai soko so ba décision obotela sima au se retrouver le roi maître prince akadira tous les quartiers à limiter omoni nga telema déjà ndena na mama na designer on comprend bon problème ezate yo amina nga ya tango makasa va mama ba ki ozwama pa me apoka te to kutene na 17h
ba calculer ba somba badi ba somba bepis ba kalinga Thomson. Yebisa rebozo ngane ya 1991 boye bana te bomwana te. Bongo ngana osilika mabi. Te beta te ngana otumboka. Beta to beta na boye. Funa kutana mutu nanga mo boye na boya ya libanga na studio. Aliberenga mo muke mo. Tu bina ngwe kuna okima mutu mwana kwa ya solo. Ba kanga ngai. Sadafu, yo vandaka. Te, oyo ndaku ya tata no salon. Ondaka mama no miel. Na bia pona nini bino bandumba. Matoi na mine yo kaka so ba yebiso jete, mso ntagangelo yo. Na fois passé na epsa yo. Makambo tu na lobi na yo. Eleki no ga lo kwa mupepe. To kwa makela ngungi na lito ya mutu. Ça veut dire que na lemio olongoli makolo noka onde zabo. Papa pati et pas maman ziza kalumi. Bando expliquer ba makamu na ngana. Et si li to kokutana ve na nga deve mwanda tango for puissance. Na livulu. Webse ba mangambo. Bango balingisa ngana yo te. Nga libala ngana yo na sina epsa yo déjà film mais à la fin. Chose en posa na tombola yo. Mi na tombola la fois parce que yo nyomo na ralenti na ngo. To rediffusion na ngo. Tout non mais mon papa na boîte na. Et pour ni balimbisa te. Yo pas comme on était parce que si to za na ngo na siko. Na bi yo sala na ndako pa na bino. Oyengi na yo na mwana na bosali ba makam na bino. Oyesko nde aussi si panado ya lien na yo. C'est bon hôtel ko pesa ngana. Pour yango mo na profiter na ye parce que bana na ozi la peine o benga mati physique ni balimbisa te. Bon, o balimbisa te zaka ke. C'est mutu a comprendre na ta omoni kozana mo so azaki toko mais aza bizaleli mabe ya le jour à férié tombé dimanche et ça là non ba te fait mon. Donc maman na zuta oyoka yo. Pardon physique tana ko se longol tout ça. Kosimba te. Ngana la mpoto na sentiment to yebinga Beethoven no tamulai mama. Ngani na découvrir yo. Pardon. Oyoki. Bon. Na yoki ndo lobi. En tout cas, ça casse pas les carreaux. Kendea, Koutana, Bana Yoshad na livulu, ou soit les amis de Ketch na mateta. Posez Bamokana, Bapesa aussi. Mais fils, aussi Bangaï. Papa, moni. Aigle. Mais il y a des gens qui sont morts. Le mec qui m'a police, c'est qui m'a soldat. Aigle, on va te faire on va te faire bien aigle. Oh, toki m'a soldat oui. Il y a un moment où toki m'a besoin de ça. Aigle, on va te faire même nous qui on te sunoli. Non. Na kimi police hein? C'est mon gars qui m'a police. Aigle. Écoutez, jamais n'a pas ma police nga aigle. Jamais. Désolé. Alande bino mba on attend ma casse na bino. Ah. Yango na salon nga moto na ke visite na hôpital, na école, na église. Nathalie vraiment conditions et surtout vraiment na école ba na ba on a ba conditions bien té. Nathalie nga habité na pas nanga que moi si honorable. Donc ebongina sunga pour que sunga vraiment ezabie on dit tout sunga to bénéficier na mope pour élection ya année prochaine tous en pour ça le sous au ma député non on a posté les sousté ah chérie pour la nité oui la bandi idée bimisi ils ont malin na yebe qui nous retraite à bientôt
Je vais dans une retraite, il y a aussi la relève. Papa tika na okoka. Non comme ça de quand on bima tongo. Rozonge yebanate. Tanto kolala kuno bonga moi. Et c'est un problème était. Non koka ote chéri. OK. Yamona no senga chéri na compte nanga soko baxinanga quelque chose pour na kende visite na bisika wana na lobipo na salle en semaine prochaine na zo obligé na kende. Pas de problème. Pour mes até. OK na yo. Nabi badona tango sala yango. 2023 tous en récit tu m'as mais il y a 2023 ngaïti makambo lo bano ebi bien okokanga te okokanga te na okokanga te yo kande do moi nzambe ndenga sunga ataka yo ne sikana seke yo kande ozawana mais sukuna te sadafu okokate te sadafu wa sadafu okokanga te sadafu na parlement na bi fier na bi salela au moins nos alana OK na sikeli na ida malamu oyo mebi na ebi na raisonner ni na koko ça soit ma virer bon na banque soit na pêcher en espèce. Merci cher. Na raisonnement OK na rendez-vous mon akuta na ingénieur juriste et na camarade na ye Yannick Mebiki ça na posa na kuta na bango bangi batongela nganda ko moko na kinkole et c'est ngana bango bazala. Ça va chérie, c'est un problème mais avant bimana c'est l'autre quelque chose d'autre papa autant blana nzala boy. Pour mes atis. OK chérie, viens à 5 minutes. Pardon, bandani 089 62 454 62 9 la soupe. Ouais, 9 la soupe. Combien de 5 unités. nalamba aéroport fona bima naake weleri côté ama grâce à lisangi mama na miradi alors muna wana tambola mibela pe batelo uti eza makambo tambola te na ina ko tikele ba CV na nga lukilanga ta musala côté bango baza kuna bona bando fanda kabo ata yo donc aujourd'hui décision à faire on t'a changé bon ate moko fanda mwende bien on pour ça na nga izala ki ngani na sana kabingo yo pe petit nango travail quelque part toza charge à tata na biso nenga beaucoup la biso tinde to komi et ça là on a une sate bon wa tizo oyo wa moi si oyebika nini bo sala usali kaka eza société te ou bien smell te to régie des jours eza kabi c'est 3500 vraiment na lamba ni nga tuni falon songa zumbongo na betelo calcul matembela 1000 francs osomi mafuta osomi ekoka soyo saka si matembela 1000 francs mafuta parce que makala loso tofu c'est un peu bien té donc na ok papa alobaki que tout tika banquette pour ça là c'est vraiment pas si makazi mais biso la police toza wana toujours kolandela nyonso tout ndenge na ye awa parce que bino bobena tika biso moto tika ite nalandelaki ndamu donc nazwi bapiste vraiment oyo ovena komi hallucine yango mpona mina koma donc nasuka yango nayavela na preuve tangible nakisa bino donc eyo bome etindi ngai nakoma na koesika bibisa bino ke mosala oesinga ntika namoni ke ngambo nasali na suka elo na ye vraiment awa kosenga mingi ke borenouveler susu dossier wana parce que nde bosenga tokate so borenouveler yango ngai donc je vous assure ke eketi na suka borenouveler susu dossier wana donc penti wana ozonzonga na boku na biso so tokontie mosala. Inspecteur, merci au lobby vraiment esalinga bien kotala air moko esalanga mpasi mpo kotala dossier wana ezwi temps peut-être mobali nanga ndenge aloba bongo mpo ana susi nazala kimia te ti sikoyo na oyeba te oyo asalaki mwana nga kota mabele esala biso susi
Yangwana tam sumu bani nanga lobe bongo nakanda. Mais ngana part nanga lokwa mama ya mwana. Vous continuez. Pour renouveler dossier ils ont un problème té. Ngai maman n'a pas si bien accord. Bon continuer papa pardon non bon de là. Inspecteur non telo motema. Nebi qui est à travers yo nyoso et les capiers. Bola la tena makambo lokwa bolobi bo komi déjà pembeni. Non c'est la bo trouver lenga moto asala ke mwana nga akota mabini. On a vraiment nos anaki. Et décourager bino te ndenge papa lobaki bolanda wana te. Merci. Donc avant Dieu et c'est ce qui tout continue fort. Bis mon temps on va essayer sur katanga vais dégager mon casse. Yango na dola de yango tina source na yango ngana eka. Donc ceux qui ka go et maintenant tika rien. Vous voyez qu'il n'est pas capable de moko boyé na beaucoup ça la mission moko boyé yango na kina tina source ka ke na bi ça va force na qui je suis. OK, et déranger. Non, je vais continuer. Mais n'est pas ça banquette. Où est-ce que mon loko papa? Où hésiter te poya? Où hésiter te combien? Donc pour nous on préférer poya les sika ou bien. Mais comme kati où il s'en va na mais surtout qui na mon ngambo. nga libala ngana yo na sina pisa yo déjà filmé ça à la fin chose en posa na tombola yo mais na tombola la fois parce que yo nyemo na ralenti nango to rediffusion nango to na memo papa na boîte yo et pour ni balimbisa te lelo nde ya fin histoire na ngana na minute batu ba regretter pour ni bakati film na ngako aussi mais physique m'a réaliser ma mais kako bon même bezana ambaleka biloko na yo nyonso yo kote na wa kinde shebino. Bon, na yebité sur apocalypse au lequel la ma chérie. T'as la pinza bien bon, on a cause à moi apocalypse, hein? Oui les amis. Na news ma chérie. Na maturité na l'été pour apocalypse ça a un niveau na OK. Vu que bon, si je comprends bien, je sais pas trop ceux qui ont une famille na bino ou soit tes amis. Maman, tel que nga so na peki ça y yo continuer. Apocalypse ana place yo funda ngati. Na yebi sûr parce que nous avons besoin papa na éclaircir papa makambu na kimia le quoi on a peut-être na moi ceux qui je sais pas trop ceux qui cabine ou ceux qui va bien en nini wana dès qu'il y a apocalypse à cause on en charge non comprendre oui a opesa rapport to yeko finga ba bêtise obisa na munoko na wana bon ceux qui ko bien en bêtise na ko comprendre parce que je vois c'est comme si ça n'était famille na bino bon nous avons besoin papa mais apocalypse soit continuer les sous non la qui c'est au ngaza et yebisa grand frère moi il est très wana azali maman azali pas la manière le quoi kangana munoko na pozo débat ma chérie aucun munoko parce que tu me munoko avec mademoiselle fais gaffe ka français ngolo bana ko la batangisa na tendenga apesa rapport pa bato OK bon nde naza boye peut-être classe ozwa ata na occasion mokite yo tanga baclasse onga atanga nake mpolitesse nde ebike baclasse classe yango ebeba tikamnini yango nazotona bino mama papa non comportement moi so aye so disa yo pesa ya poka rapport mais faut voir ba bêtise zo bimisa na munoko na ko finga ya poka za illettré so ki benge nini donc on voit so ki ala nani to papa izanga ndimelo papa na ibiti suko ko comprendre mon non apocalypse a été très bien kini na zabu na moi si physique mais on continue toujours kolinganga et non peki ça c'est comme si non tindeni na ba bêtise apocalypse a un niveau na ngati bon je crois bon on est continue ka ba bêtise maman tema non na kitema non
Tika nani mama kende mwana za impoli aza impoli te mama yoka uzana raison eko kupesa rapport hein mengana ibiso etake tata ya apocalypse fize na apocalypse baza baninga mbala sima soki bobumani kuna koyali susa oyaka na buzoba ngoya oyaka na buzoba wa te oyaka kitema tema bima yo yebi fatire zite zo soko za kakombia yo non papa asopenya ko yebi puya rezi de zote mwana nanga apocalypse bukomsi manu kula sanja buya kumeka yo yo bosali bobo yebi nani na yeboni apocalypse yoba making no lakisa na ba meto oh obi ngo kiti ndi nazo de fona ki ofanda kiti daba soko no lakisa nini na ba sio ya suka bimo kende ta ozo chaba meter kula mutazuka ndo usa yo usana na usine ba decametre toni ani nous appelle en français mais que politesse c'est un niveau mwana apocalypse akumem saranga mnisiko akumem saranga mnisiko sina na mbaya binu kombele kwa pale ni machuka kana makamera huko ni bayaka yango pole ni na lubila kwa bonda apocalypse na memanga papa boepe et sérieux akaso bandonga nganga opo bosa ni kebela attention naza vraiment na problème monte là ça da venir ça il faut passer tout soleil non à l'éclair comment ni nga problème na ngeza na profiter pe na lobalongo a profondeur ça maman ndebo tambolaka il faut pesa na conseil comprendre ayebi ndeni ni ongalo bana ayebi ba combien de fois onga na yebisa ndeni ngali petit na ngai otapa côté comprendre na ozongi soka na nzela omoni ngani na viva na mbonga papa abinoti ngana na bandeko na poto na bandeko na basudaf na bandeko pa yo il faut ebisa bango relation non apoke bandana ndeni avanga na excuser na clair na magambo tu na loba fils pardon mon frère na kati omoki nebisa ko mambo nyuso na sole na sada François isali kubende aina mina ngapeza mbali boso na mona mina komona mwasi na yo ça montre que ana bolingo pourquoi on komisa mati makasi or eno mati moza très facile comme bonjour mona ngoloka mata baksa na baye et mati mo très facile ngana baksa yo mais mati na mona ngwa moki fizi tout l'examen ta fizi si ozombe makambo makasi sana place est-ce que yo penza ozamu tu ya se comparer na apoka on doit se comparer na apoka te apoka donde nde sada fazamo atikala olinga apoka te yo na kati ya motema sada pozwa kicho vanda kwa mokonzi ta sada fonda za binanda kuna bomba aliaka lisuti pona yo sada fonda za comment mikanga na chambre pour ka place na motema na olimbisa sada fo raisonner da ba bon moment obozalaki te ba bon moment na boiti sada fo aza motema bolingo vie love na ngai sikoyo na place ye nesika moboye na ko comprendre nde nini mwana na ako déverrouiller esika nga na bomba mwasi na nga po bimisa la vie mais pourquoi ce que vani tu entanga ka kombo ya apocalypse apocalypse non sika tu es hâté pour pas apocalypse après tout aza amina ngai pour toi na comment to lo ba bongo ça il est très bien que pourquoi on a ça comment le pourquoi nous compliquer toujours makasi sadafo na prometa ko na sona fils moi na mbona vandi ko aibi auto solaire na naye aibi ça qui union so to na fils oui ya mo difficile pas aibi ko na mon frère ko ya moi si na ki musika te passer oyebi nga bien ni to zawana yo yanga pe ebebe bandenge beli oyape osaba ba oseko ba marque nyonso donc fiza mobali na biso boya fize te biso to dinda mana fize fiza za biso fize olo bana yo lobi na comprendre ça bon te papa mais na nyonso oyo profondeur na boité moni onyo to lobi wana osoli na ye moko azawana sadafu ngai na kene pa mama zizaka lumi motema ya papa le bref bangal na présenter wana baza baboti na ngai spirituel physique
bayebisanga nini mais esanga mpasi komona eke motu na olinga aose comporte na bandenge nga alingi te bon nde balobaka kaka le vin tiré faut le boire na oyebisa bino clair oyo euti na kati ya motema na nga ezake pour l'instant Sada fois sur la place la ligne était non non fize ko sa beauté fondez la parole fize oui bien ah to préparer que oh nyo tu yo lo bananga la pulga oh nyo tu bolinga bolo bana minute ça comprendre bien ça qui na mo eloko fiza sala ki na apocalypse pas mener nyo ado yo oyaki po bana kwa kizenga no oye po kizenga est-ce que nabi do wa mwana na mobali no menacer ngai do yo po lisupo o kizenga o menacer nga moralement pourquoi ozo menacer nga moralement c'est comme si yende bakomi envoyer ya mwana na po ya osaba aya ko basizani olakisa sada fo epa ya nani ya poka apoka ayebaka sada fo nde auparavant na bandozo apoka ami na yebe te ko koma mbanda na kasi aza ndoki na yo fote mi aka nani Sadafo. Bien. Comment fait-il Barat Manaï Koulia? Vous avez remarqué que Sadafo est ensemble. Sadafo. Tu vois? Aux 8 ans, il y a pour penser au Makambu. Nous te voyons tous liens. Hein? Des autres ne sont pas arrêtés en mandat pour les comment vous pensez hein? Après avoir pour ça va boucher banayo pour nous vendre la table à manger pour penser aux pensées des autres nous ça là pour pour ça là à nous penser on a qu'à quoi même l'université la fois passer à l'université bah ouais ça va des autres dans ça là et na minute au tozolia mais yé atiki biloko avant nous penser va boucher ça là. Cette fois-ci, en fait, mieux. S'occuper, naïe. S'occuper, naïe, été. Nous avons une décision pour que point final. Pour la SADAF. Bazan Baïta Zaïma. Rekingaï. On a quelques charges dans les là. Nyamben Kami. Yesu Kristo, oya loki singai. Naloki ye tumbaye, tikana ye mera masia ye. Mobali le tumbaye, mwana na patelo sako. Naloki ye tumbaye, tikana ye mera masia ye. Mobali le tumbaye, mwana na patelo sako. Naloki ye tumba, tikato bidera nyambe bolimo ye. Mobali le tumbaye, mwana na patelo sako. Naloki ye tumbaye, tikana ye mera masia ye. Mobali le tumbaye, mwana na patelo sako. Sako bele Yesu, oya telebisi ngai. Nazwi ntina lelo, banda 9 mois makila na maesila kingai. Kasi na bolinga na kopesa ngai. Ezalaki pasi pona ngai, balinga kinga na beba ye. Balinga kinga na kufa ye. Makanisi na bango ye. Ezali ya Nzambe te o, Nzambe nde